Aotalisa ndenge na babenclay, aotalisa quand même ndenge aleki JB na Wera, aotalisa nao quand même ke ndenge, pardon, nga na obetelo ti kokatanga, kokatanga te, nabetelo ndenge ndenge ezalaki. Aotalisa quand même ndenge aleki JB na Wera, mais azalaka poli mpa kosala oyo kutu bango bakosala te. Aotalisa nga ndenge azalaka kuna bato bakagoule, aotalisa nga ndenge na babenclay, atalisa nga tala bamakambo. Nga sikoyo nazwa yango kolo te, mpona omonaka grand frère azoloba na ye. JB so azobetaka Kongo, papa na ngai, JB aa moluba, nga na moluba 100. Makambo nazoyebisa, kobeta 200 $ na Kini ekangwisaka bino te, ça fait partie de notre culture. Esala te ke artiste aza danger. Biso baluba wana, biso baluba toandeli, tozalaka d'abord affaire yake baluba jitunga tya muntu, tya moto, tya Nzambi, tya Nzambi, tosoutenir mwana etu. Ce n'est même pas question que moto aza na talent, c'est d'abord parce que eza d'abord parce que aza moto na biso. Bon, salaka jeu moko boye, meka kokuta Facebook na yo akosi comment Félix Tshisekedi finga ye na bandenge moko boye. Soki bafinga yo 2000 personnes na bacommentaire, au moins 1600 ou 1700 personnes omona bakombo ya bato eza bakalombo, bakabongo, banini, parce que c'est dans notre culture, baéduquer biso ndenge wana. Tosoutenaka d'abord parce que eza mwana na biso. Et puis hiérarchie ya musique ya Congo, bino botiaka moto grand, bino botia grand JB grand par rapport à quoi? Par rapport à quoi? To bana okemaka malembe malembe, par rapport à quoi? Eza ke motu moko boye azwa espace, osala succès na contexte moko boye, bamaster moko mibale baswani, bazalaki bapire, babundi, baswani, bakabwani, et attirer attention ya bato. Ce n'était même pas question de talent. Est ce que oza d'accord nanga? Nakopesa exemple moko. C'est-à-dire que musique oyo Wenge ebetaka kala wana, oyo yo moko obeta, mosusu olingaka yango, ezalaki Papa, nga nazalaki naïvement fanatique ya Wenge. Eza musique na biso communautaire locale, totya yango poa, tolinga yango. Mais soki tokomi sikoyo na norme oyo babengelaka motu grand, virambo aloba: être grand ne veut pas dire mesurer 2 mètres. Être grand ezali ce que tu apportes à ton pays. Makambo na oloba oyo, même Congo eyebi ke JB azali eloko te, aa grand te, parce que ye bapesi bato bamédaille d'or, bango moko l'État congolais bamonake place topesa Quadra médaille d'or, JB akozwa d'or te. Bayebi kasala eloko te. Eza ke bato moko boye mibale baswanaka, bakomi makambo, batembe, baobeta bafikini 2 jours, baolala te comme un deux drogué moko boye. Bato moko babela diambe ebele, sikoyo bazovanda. Talaka bita concert eza oyo akata liboso apoli. Tala niveau ya amateurisme ya bato. Donc oyo bango mpe esala mpe basuccès na bango, bato mosusu mpe bakoki kosala yango te, babiloko neti bafikini wana. Mais papa, papa, yoka na ye, biso bato bakosala yango te. Tu penses vraiment soki mwana neti Karine Mokonzi na Gloire Olangi baosala na baclash lelo, bazwa bafan club etina bapoto, bato baswanelaka bango, tu penses que eza impossible? Nga na oyebi soki Fally so alobi ase rabaisser lelo, azwa musicien moko parmi bamusicien bokomparaka ye wana, Fally asaleli 10 émission, abandi oclashe na TV, aotanga nkombo na ye, mission wana mpe abandi répondre, dans 2 ans bastade de Martyr ebeta susu. Fally so abi apesa cadeau wana na Ferre, aosala yango. Le problème, c'est quoi? Fally amona ke eza rentable te. Bobosana te ke ye moto asutena bino na ebandeli ere, bato tosu bakandaki kosoutenir bino te soki Papa, qu'est-ce que toi tu appelles, qu'est-ce que toi tu appelles soutien? Fally asala album moko ezalaka incontestable, carton, donc continental, Droit chemin. Azalaki contraire kosoutenir yango? Ce sont déjà d'abord à la base, c'est un aigri, c'est un gros jaloux. Ezaki na kosoutenir yango parce que petit oyo babebani na Quadra, nga alingaka Quadra te. Soki c'est vrai ye asutena Fally, yango epesa Fally makambo. Combien de petits bazotour na ye lelo? Ou bien nazwa Fally, nazongisi na Quartier Latin, longola Kaluji, longola Seguin, longola Ficarré, bamusicien bauta na Wenge, ntangelanga musicien moko oyo abima na BCBG oyo alekaki Fally ya Quartier Latin ya succès, parce que JB apesaka makambo to alekaki Héritier na Maison Mère. Ntangelanga musicien moko na ndenge lelo, musicien moko ya JB oyo ekozaka JB aobeta na Paris, alongoli 20 filles bauti Bruxelles, baye concert wana mpona musicien wana. Ntangelanga musicien moko. JB wana na en réalité aza eloko te. C'est quelqu'un qui n'a rien gagné de toute sa carrière. Aza moto asala ba preuve moko te. Donc ye ndenge aza na parce qu'on parle de lui, il faut alobaka na Wera merci. Parce que conflit na bango epesa ye makambo. La preuve en est, Bouba azala na ba azala na ba adversaire ebele na ndenge ya France wana. Yo ça tombe bien oyo moto ya Paris oyebi yango bien. Est-ce que Caris azala parmi bato batutisaka ke o oh, Bouba la fouine, o oh, Bouba na ouf soki na nani yango wana. Caris azala na liste wana. Azala te. Mais ntango babundi kaka awa na Orly, lelo ba journal nyonso ba BFM ba nini ekoma Caris Bouba, JB a grand te. Nazoyebi biso que JB comparément à Fa, na Fally sur les papiers comme ça, à tout point de vue, Fally est meilleur que lui et il est plus grand que lui. O comprendre? Eloko moko kaka etikala Fally alongola yango. Et puis bango mo mpe so tolandi bien bakoma kokotela yango ntima na baautorité kin de façon que petit moko akobeta martyr te ekoma neti ekoma prise bazalaka nango wana. Mais nga na to démontrer yo awa ke JB atondisa martyr koleka Papa Wemba. Est-ce que JB aleki Papa Wemba? Snap ya JB eza wana. Historique na ye eza wana. Kota wana zwa ba voiture ya parking na ye mobimba tiango na internet chaque voiture na banotingi yo nouveau modèle na boti kosala ba voiture ko ba voiture Fally asombaka eza ba voiture oyo JB amonaka na ba entraînement ya PSG. Papa JB aza eloko te, c'est un simple musicien mendiant qui a mendié toute sa vie. On comprendre? JB ayebi te oyo ce qu'on appelle na carrière ya motu ovivre na musique na yo, ovivre na art na yo. Parce que JB ndenge azalaka wana kozala na voiture de luxe neti Fally boye, oza na Lambo na parking na Paris, oza na Continental Bentley, oza na G-Wagon, oza na Bentley kofuta ba assurance. JB afuta voiture ya luxe assurance na ndenge poto ba voiture volée bayibela bango na ba Canada. Ah, tala na motu asnapa tout asnapa tout même na ntongo oyoka eh, ça c'est le Mike de Salvatore. Ona na snapa asnapa te place aza na quartier ke azosomba montre na quartier to aza chez Rolex. Fally aza papa Wemba ya JB. Donc Fally nga aloba aza neti colon moko boye. Nde omona ba colon belge bazalaka baa na ba colonie na bango na ba Afrique wana banini. Donc JB ape neti colonie moko boye ya Fally. Atia tembe azwa ingénieur na maquette ya ndako ne wana aposta ngo na internet tobetele copie ya bord wana na espace ya 3 ans. Boti kosala baaventure wana bosalaka wana aa na mbongo te ndenge azalaka wana aa na barelation te. Est ce que JB yo tangela ngai na histoire ya JB, JB asa vanda table moko boye na une personnalité oyo aza puissante vraiment ke reconnue mondialement neti ba Ban Ki-moon ke atelemi na Fally boye ayebi ke garçon komona ye Fally na signaki brevet na ye aza invité na nga aza hôte na nga baye baparticipe na makambo ya Global Citizen na compte ya Banque mondiale. Fally JB asavanda na motu moko na grandeur neti Albert de Monaco ke bavandi table moko boye bao déjeuner. Albert de Monaco ayebi ke garçon komona Fally JB top niveau ya bato ayebi na vie ezalaki bana Mobutu na quelque président ya baaventurier ya batinte bazala na baafrike wana. Boti kosala baaventure JB ayeloko te. Moto alata yoji par rapport ya physique na ye parce que slim ekota te aa na choix te. Papa baJB wana bazala su même pas na bapantu o slim ekota. Tala ji na monene na 21e siècle ere oyo bapeti oyo bayokaka badaju wana balata bata musique no nde. Papa JB mo alekaka te balobaki bamusicien bana na ngai balingaka Fally nga nasala nini? Donc même na bana na ye bayebi ke Fally aleki ye. Même bana na ye nde bazalaka wana papa. Même Abed Achour mwana bato ya 33 ans momona tata moko azoke vers soixantaine mais camarade na ye oke toboyi te parce que mbongo ezala na choix te. C'est un mendiant, il faut kaka continuer kozala mambo asala wana. Yo kasi Abed Achour ayebi te Fally aleki JB. Oh, même ex madame na ye mama bana na ye ayebi ke Fally aleki mobali na kala. Boti kosala baaventure. Tobetaka bastade tosalaka bono manque vie mpo biso bango eza neti moto alakisa bino nzela bobosana. Non, il y a des artistes oyo biso topesa bango baimage, ils ont eu le goût de faire la musique pour nous, mais bamanka biso barespect. C'est ça nous déplorons. Omoni biso torespectaka bato et si on nous respecte pas, désolé, mais tokoenvie okooblige moto respect basenga yango te, ça se mérite nango senga moto te. Non, tu dois me respecter, non. Kala te bokomela supu mais yo okolembola sani.